awa tobandi 6e saison bandeko likambo nini tozomona epai bakutani nzoka likambo bolingo esangisi misatu na libota moko makila moko ekosuka wapi tala sika kei abandi kolela ko continue te boy ko pardon Nelly kolela boy te ti wapi ko Nelly nasali yo mabe Nelly oyebi webi nasali yo penza mabe makasi pe nasali mabe na mama na ya kufa moninga na ngai nzambe nzoka nazwi nzoto na pesi na tata na ngai nazwi nzoto na pesi susu koko na ngai kolo na ngai lisumu aboye penza na obenga ngo nini yo bandeko oyo penza etage ya masumu ya ekobo penza Nelly pardon limbisanga pardon désolé limbisanga yi nazo sentir naza coupable nasali mabe na nyonso penza bon siko na zemi ya nani nakombi mokumba ya nani yo zemi naloba ya nani ya tata nanga to ya koko na ngai ya nani siko naloba ya nani bandeko nayebi te mwana pe na libumu akobenga ye nani voilà ntango esuki na zemi makambo ekomi potopoto voilà moto nyonso a perdre contrôle et voilà Nelly se retrouve na zemi oyo ya soni kuta kobeta pe mutu lisolo te epai ye pa kendaki nzoka akoki te bolingo oyo akanaki amema na mabala voilà Kenneth amipesi na supu na tolo aconcentre milinga yango natunaka soki omeli olangwe suka nango kuti kosila ti na likambo yango omona oka liboso na yo ekochange place te ake komela voilà makambo Nelly asali ye ase retrouve perdant na bolingo yango voilà nzoka na ye na tata kaka bolingo na minere moko bazowelela bazalaki pre babeta na masasi ya bandeko seke baza sérieux ti na niveau wana c'est grave tala Kenneth akei bandeko nazobanga moto akoya kokufa pamba likola bolingo patiki yango ake komela Nelly tala bolingo ndenge sali bato oyo voilà na ntango oyo bazongisa likambo na famille nano to bazongisa likambo bolingo poloka na bolingo bayokani te seke babomi pe na famille Chris akoti atali amoni Kenneth voilà na degré moko insupportable ya masanga kwiti eleki degré bandeko nani akokatela biso likambo oyo ntango kaka Nelly ezwi zemi bandeko moto nyonso a perdre contrôle voilà maîtrise ya likambo eza susu te moto na coin na ye mouvement kosala eyebani te Chief Harry ake na ndako abendani avandi rezonaka oyebike na fina ye asala baexpérience ebela basi po banda makambo bolingo oyo kala me na ntango oyo mayele esuki ye Nelly penza faire traverser ye baépreuve oyo nano amona te na age na ye penza kutani penza na makambo bolingo oyo ayebi te oyo ekobandela masusu na vi na ye to te asimbi motema na bangi bandeko soki liwa po makambo ekeba bolingo ebomaka Chief Harry asimbi tolo makambo oyo suka nango mona pe moto AVC voilà toyebi te suite ya makambo eza ndenge nini tokoyoka sango nini bandeko docteur ayembango nzoka makambo mitema yango sali boye oyo eza makambo te monganga chuba batonga yango te bandeko nayebi likambo ezosala ye pasi ntango alali ase retrouve na conscience eza susu te a perdre conscience
Ah, Nelly kaka Nelly bandeko. Mwana moke. Mekeba. Atambusi batu masoloti batu bakomi ko ukwe mikali kali. Minganga bakomi ko traité. Nazo banga suka nango AVC. Suspense. Apesi instruction na assistant. Apesi bras droit na instruction yo solanda ndenge na lobby. Po malade ngo pe bandeko monga ngata moni amoni nini? Bandeko yango mwana mobali keba okolela patron na okaka boye weza makamba munganga te weza makamba mitema lukela kaka mutu azolinga na tango ya azo trouble wana azo belise kiol soko kaka bimia wamona kama mtalamuki na ye. Ah bandeko lisumu oyo bandeko na degré nini oyo bandeko na Bible babengi yango nini? Mwana mwasi nzoka abimina tata abimina koko azwina zemi. Ah, jusque là mutu asalinga malamu na mokili na monite. Bana na botema na mona nanga mutu pete asalinga malamu. Esengeli sikona kemona ye. Esengeli apesanga ba réponse. Na yeba pona nini kasi yepe abandonaka mama na ngai. Voilà abandi ko comprendre moke histoire na ye. Abando comprendre pesika uta po amoni tata lelo. Hey. Bibota botandeko oyamba kaka zemi biyamba yamba. Oko kende obwaki mwana lobi mkeba na ba 20 ans plus tard. Yope mwana mobali bi senta o sento lekinzela keba na ba 20 ans plus tard. Zalaka responsable zemi nyonso za mobomo ya moto. Azongi ake kotala Kenneth azo explication. Esengeli na yeba siko nyonso. Ah, siko batela na misu bandeko. Moya benge papeza te pona minutes oyo. Ba yebi lisuma ndenge babandeke ona ndenge zokende. Na lisuma ngo ezokola kaka. Ha. Voilà Nelly. Azape na famille. Bandeko na ba circonstances ba ekutana. Kele na soni. Tobo sana pete zemi na libumu. Ezoye banana note ya yeto ya ye. Na lebelaka yoke na bimaka na mwana mwasi moko na lingaka. Alors yende a convaincre kinga inatika monde ya ba magicien. Bon mwana mwasi wana chéri na nga na lingaka mingi kombo na ezala ki Stella. Asa jusque là meilleur choix na basi na linga na vie nanga oti lelo na mona te. Lobelanga kasi. Pona nini kasi o abandona kai? Pona nini vraiment otika kai? Bon, ngai na abandona ka Stella te. Pe jamais na abandona kayo. Oh, nandenge ni susu wana. Bokutani esali bambula kutu nelongi boyebani te. Nini kake salamaka. Abeti lisolo. Awa Nelly afandi abandi koyoka. Sikoyo Kenneth nsoka lobi e bandaka kala. Oyebi kenatika ka eteti na zemi na ye. Et puis avortement ezaki pe choix te biso tolingaki pona mwana oyo. Kala mingi te sengela ki abota. Nazaki mpiaka yende mutu a convaincre kinga natika monde ya ba magicien mais bana membre ya mouvement babanda kolandanga po babanda kokanela nga na tango wana Kenneth bando beteli solo. Voilà na batan wana jeune homme ngo tiaka zemi heureusement ndimaka ba responsabilité tomoni ye akumbi mwasa zemi wapi tala moto langa Isaac olobi na minute na za mutu musu te pardon. Yoka mtoko sunga ngai.
olingi nasani mpo na okeneti. Bon omoni mwasi na nga oyo avanda na yo quelque temps mpo nasisa makambo na ye ekozala dangereux avanda na ndako na bango. Omoni makambo ekokwela ye kuna. Bon ça va na comprendre okeneti. Mais sikoyo titi masala nga Isaac pardon ozaka muninga moko na kopesa confiance na tango oyo bakolisa ye na couvent. Bon na couvent ozonga na zemi ndenge nini pa na nga mpe mwa avanda eza te na pale na biso mpe kuna talaka père na ngai papa azaka makambo na ye somo oyebi eti keneti. Bon d'accord problème eza te siko nazwa charge na ye ndenge nini mikolo nyonso avanda awa kobanga te na banda kozongaka butu nyonso natika mbongo na promettre yo. S'il te plaît pardon na bondeli yo azalaki na show moko kaka lobi Isaac moto nanga sunga masolo bandeko tala ndenge ezalaka. Oh tala mama na Neli ye wana na zemi ya Neli na libumu. Merci penza masalanga naza très reconnaissant. Merci penza. Et voilà tangu masolo bandaka alingaka mwasi andimaka epe na zemi azalaka na mabete po awanga na tosala eloko mosusu. Me masolo ya keneti bandeko tolanda ndenge kendaka. Voilà tangu tomoni boye to comprendre sika Nelinda awuta masolo na ye banda ndenge nini. Alors nakansaka boyende masolo ekosila malamu alors ke nayeba kite masolo nde bandaki mabe nde place oyo azobeta lisolo tolanda na bilili. Voilà tango atiki ye epai ya Isaac alobi akende po alukaluka alesaka mwasi abongisa pele ya yeti po mwana kobota makala te. Azobima kenge kote alaka gauche droite po andimeli mwana mwasi. Stella lobi soko lingi ngai na boyi okota mouvement ya ba magicien bosanganaka na université na bato boluka ba puissance ya molili bima na makambo wana abimi suspense. Omoni ba mastango bango yeyo bango nde bakolo lisanga bango nde mouvement basala pona kobelela ba puissance ya molili. Nzoka na université makambo ezalaka ebele ye lokola boyi kolanda bango abimi na mouvement amemi ngambo. Talaka mukolo ndenge ezalaki atambula boye nzoka na sima filati bazolanda sima po balingi sikoyo batalisa eke non bana membre babimaka te. Nzoka asanganaka na bato oyo esengelaki te na vi na ye. Voilà histoire. Bato bakomi kolanda ye pa comprendre ke naza na danger. Azokenda azotala na sima bazolande kaka bakomi su misato. Suspense. Azolanda mouvement bazolanda ye benda aponyoki akimi. Nzoka nde amikoteki na lisanga akoteki na kati ya mouvement. Bana membre balandi ye bandeko bayebi ke soki ba récupérer ye fo ba pese penze tumbo bongi na ye. Mwana mobala monaka makambo akima boye liboso nsoka baokale ye banzele kangami. Voilà ekosuka mabe sor na ye bandeko andimaki koyamba lisanga mouvement ya bana oyo ya mibali bakendaka koevoke ba force ya molili bango pe balobi soko koti babimaka te. Nzoka bakanelaka ye tala mokolo ba récupéraka ye. Yoka lisolo obi ke ti lelo nayebaka te ndenge nabimaka esika wana ndenge nabika na liwa. Et voilà bongo nde nakenda kosuka na hôpital. Oyebi papa na nga moko ye moko abandona ngai atika nga na mbeto hôpital. Ah bon? Bon, c'était le temps. Nga pena yeba kifona bi hôpital. Nzoka mbongo ezate. Eloko te. Nazaki pe na moto te. Pe nazaki na choix te.
amileli tala histoire na ye. Abeti lisolo. Bon, esengelaki tobimisa yo mais na tango yo okobima susu hôpital ote parce que okoki kofuta ba facture na biso te. Docteur, vraiment, docteur. Na tango pe mwasi azemi tobosa na pete. Azana mwasi Stella. Asentaki na tango wana. Atiaka zemi. Bande kotala ndenge sukela kaye. Voilà tango se retrouvé à l'hôpital. Po bima esengela futa facture. Bon bazwi misala ba pesi na kati hôpital. Po soki bakofuta yo te bakokata ka ndambu ti mbongo nyonso ekokoka. Voilà tala masolo na ye. Na pasi na ye. Andimi azwa mosala ya kotiaka propriété kokombaka kosoigner hôpital. Atali eta na ye te alingi ndabima hôpital. Po mwasi libanda pe zemi kala te fa bota. Voilà. Azalaka na ye responsable po ayebaka ki atiaka mwasi zemi. Ah, makamba mona nzoka de ya boye. Azo umela kaka wana po azosala mosala bafutaka ye. Akata nyongo ndambo. Maye kufela mbwa bande kotala lisolo sikekei. Tala bisika tokomi. Ekomi ba rappelaka bato le passé. Ah, Nelly avandi abandi koyoka. Ba présenter ye tala tata. Nzoka uzalaka mwana na libumwa mama na yo tango ye azwaka problème oyo. Azalaka pe na posa mwana na yabotama. Metala makambe koyaka. Et mokolango docteur abengi. Ok. Sikoza libre. Namoni kende na yo. Merci mingi monsieur. Merci docteur. Ah, banyongo sili abimaka boyenzoka. Bon, eloko ezate po nanga sikoyo. Eloko lokola nini? Lokola kaka bon salaire nanga quoi. Mbongo, ou soit eloko moka ya ngai. Ok. Osalaki mosala te po bafuta yo. Mosaki mosala po ba libérer yo. Alors excusez-moi pour na sikoyo. Ah, kasi bakati banyongo te otikali na zéro, tu comprendre ka calcul. Oyebi na yebi te soki na bimaki awana kokende wapi. Mais batango ezaki très difficile. Na tango wana pe nazaki na telefone te. Pona yeba ndenge nini kuna mwasi na ngai. Voilà n'époque ngo lobi tozaki pe na bachombo te. Lelo ekomi lisolo pona ngai. Was a day of mixed feelings. Ezalaki mokolo oyo nabimaka nayebaki te nazobima na eta nini. No. Nayebaki te. I didn't quite know what to expect. Na bande koyeba te nini ezozela ngai. What my child would look like. Na ngai nayeba siko mwana na ngai za ndenge nini yo. Would it be a boy? Eske akozala mwana mobali Or a girl? to mwana mwasi. How has Stella coped? Ah, ndenge ni Stella sukaki kuna place natikaki ye nayebi te. I'm sure Bon, Isaac must have gone through a lot. na yebaki kaka no suka nango masa na ngai na charge na pesa ki esi mazwaki ba problème. Indeed, Bon, en réalité, Isaac very good care of my azwaki charge nyonso penza ya mwasi na nga natikaki na nsima. Ah. Voilà masolo ezongi. Tango abimi hôpital,
mbangu akei ayeba mwasi na zemi Isaac. akomi pa ya Isaac. Isaac nani wana? Nani wana? Eza ngai nazongi. Eza Kenneth. Voilà tango awuti hôpital. Ah, moto yango abimi yeyo master na ye. Are you back? Isaac. Yes, I'm back. Oh, ndeni ozongi? Nazongi ko. Ebozoka mapwani. Oh, nakamwete. Chérie nani kuna libanda o? That's Stella. Me mungongo Stella nazoka na kati. Wapi? I want to see her. Ebo nalingi na mona uzoka peshinga pwani. Ekomi matata, ekomi koswana. Nobody is here. Isaac. Let me go Oh. in. Na yo ki mutu awo. O mwasi nangasa na kati. Mutu asate mwasi nangasa na kati. Step out of my way. Mutu asate. Longwa nzela na ngai. Longwa. Wait. Akendaki kokuta makambe bongwani. Master komi kwa mpeshe ye atala mwasi atika kiawa. Oyebi makambe salemi. Oyebi makambe komaki. Nzoka Isaac abapesi mwasi azwa charge akomisi mwasi na ye. Yango nazobanga kokutana na Kenneth abetele masolo. Hey! Tala ba déception. Master décevoir ye. Nzoka nde tabana pondu jamais balalisa bangonda komoko. Yo po yebite. Akuti mwasi déjà akoma ya master. Stella. Soki pasaki na choix te. Tela ka mutazolesa ye. Mutabombi ye na ndako e. Masolo baluki yo. Tala vie ya Kenneth. Makambo na makambo. What would you have me? Oh, sikoyo. Olingana sa skoni loba nanu. You abandoned me. O abandonné nga vraiment na sima. You cared how I have Eh? fared. Ozaki na susi na nga te na bande kolia ndenge nini? Kenneth, I waited Kenneth. for you. Oyebi na zela yo. I had your child, your daughter. Siko mwana na yo abotamaki. Abotamaki na ba condition yebi te. Nga moko kaka. Siko mutazaki wana ka paso nga Isaac. Yo zalaki te. What would you have Sikoyo. me? What? Olinga siko na saa nini? Yebi sanga. Isaac. You had sex. Ah, nsoka. Ozui mwasi nango komisiye ya yo. Kenneth. You said you Eh? had done it, but Sikoyo. you did not. Olobaki ke non okozonga oyaki te. Sikoyo opesi nga charge. Kenneth kanisa nanu. How do you Oh, want to take siko nabwaka mwasi na yo na ndimi kozwa charge na ye. Sikoyo mwasi na kipe na nyonso nazwa ye te akoma mwasi na nga mpo na nini? Bon siko nasali nini? Naza na droit na nga quand même. I am not. Naza mabe te. Bande kwa récupéraki mbongo na ye. Ekomi ya bitumba. Ah, ekomi ya bitumba bande ko babete na bibotu. Kenneth, you know what? Isaac, You are a fool. Kenneth, oza soba. Oza ingrat. You Na on a sali vraiment ozo n'importe quoi. I did was attempting to help you both Eh? in the first place. Siko ngana mtu na luka makambu. Azumbeli. You or you. Nsoka nde babete na kama kofi sime komi bambeli abomaka mutu nsoka. Akeko boma Isaac. Likolo azuwa. Mandeko likolo bolingo, likolo mwasi. Achubi mbeli akoma criminel. Oyo bamemi na maboko ezande neli. Run. Nini? Na bikima kima. Out of here. Longwa bunga kima. Go now. Eza boyende Stella kima kana neli mwana na ye. Boyende sikoyo affaire ekomi crime. Ekomi liwa ya moto. Voilà, si manango mobeko nde yaki kolata ye. C'est normal. Ah, boyende bakabwana kana Stella. That's how I Bongo nde spent 17 na pasa years 17 ans mobimba na prison. in jail. Vi na nga pendant 17 ans na kangama na boloko. Boyende nelia yo kisiko histoire na ye. Ah bon? You were in jail. Donc, ozalaka na prison. Bien sûr. Ah, mais balobi te mama kenda kokufa ndenge nini? Po toyoki ke mama na ye akufa. Stella kenda kabunga kaka wana ndenge nini? À suivre dans ce film. Et voilà, histoire, il y a Pasi, il y a Sony, il y a Somo. Obete la terre, moto mutakondima ote. Et après cela, No,
toza wapi? Non, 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 non. Olingi siko nasala nini? Ko nasala na chote. Sala nyonso olingi mais avortement te quand même. Nasala siko nini? Na vanda vi nanga mobimba vraiment. Na yeba ke na bomba zemi ya tata to ya koko na ngai. Yoka Nelly. Tala, na yebi ke za passe na tango yi, hein? Mais quand même mwana batu. Aza na choix été ya ko vivre, faut vivre na ye. Asadi mutu babete mwana batu. Sikoyo. Yaka. Eh, siko solution pour naze maison mona na te. Non, okoboma quand même pas mwana bato asa innocent. Tika yeko. S'il te plaît. Et voilà ma solution nyo se komi koya. Avortement pai ba pekisa. Tanti na salaki wana ko bongisa ndako. Voilà mon paya pe kuna nani wana? Oh Stella. Eh, okenda wapiko? Na bade ko luka yote. Eh, Stella ngo zala kaka. Maman na Nelly nzoka abimi na histoire. Alors, Hélène, si wapi yo continue ka ko bomba ka vérité boy, hein? Pona nini? C'est que Hélène a joué baba vérité mingi peto yebite. Bon, mais Stella, sikoyo olingi nasala ni sikoyo. Tala, moto a souffrir petro. Le bel siko vérité ayeba. Et sengeli ayeba toute la vérité. Sikoyo. Oh, motoni ni ayeba sou vérité. A surtout qu'ils sont à l'autre ndoto alala ki pongi. Tantine. Est-ce que ça va? Eh, a surtout ki boina pe malikolo. Est-ce que ça va? Nelly. Et sengeli sikoyo o me mwana ndako Kenneth. Oh, pas ya Kenneth. Mbano. Ba vérité mususu bata mi bandeko nazo banga po oto yoki déjà za somo. Tango bakomi. Tantina fukami. Bandeko nazo banga masolo ko beta mawa. I am very sorry. Oh, je suis très désolé, Kenneth. It was something Bon, I ezalaki had to do for a eloko friend. moko fana sala ngo ka pona moninga. What are you trying Bon, to say? sikoyo olingolo banini wana. I advised her Bon, that napesaka ye she conseil. insisted we shouldn't let Mais you know. insistaki kaka ke toyebisa ote. Helen, Hélène, s'il te plaît. you're not making sense. Osoloba eloko te ne makambo wana. Stella came Stella to me in my dream ayaka na and ndoto. asked that the 19-year Ayeli ngai na ndoto. secret Alobeli ngai ke no should secret be oyo na bombi pendant 19 ans fona lobela yo. Suspense. Hey, toliko yoka susu bandeko to banga po makambo za grave. To banga ka déjà. Eh, ba secret bandiko fongwama moko sima moninga. Batu nyonso bayebi likambo balobaka lero. You're ready to Tala release soko this. komi prête olobelanga makambo eza na nzela. Let me Eh, know. salanga sini na yeba. pregnancy Zemi did wana not oyo belong kanisa to ke you. zaki ya yote. Mbanu. Somo bandeko zemi suso zaki ya yete ya nani? Stella zwaka zemi ya nani? Abota Nelly na nani? Nzoka What makamba somo abaluki nanu. are Quoi you ça? talking about? Oyo lobi on lingolo banini. Eza ya solo Kenneth. Donc bazape tatana mwana te keba révélation. Maman ya bomba ba secret pendant 19 ans. Lelo bimi. Do babande ko wela na pamba, c'est ka sa tata na yete siko yende nani. A se rappeler tala ndenge masolo le kaka. Kenneth azwaka chéri na ye. Balofaka makasi na nani na Stella. Stella pena Kenneth bolingo. Tozongi na sima. Tozongi na kala. Wana Nelly nano botamite. Mokolo moko Stella ayoki bazo toke na porte afongoli nzoka tata. Oh, batala ni nan. Azo comprendre te. Kenneth aza wapi? Oh, ngai nde papa na Kenneth. Wapi ye? Ah, pardon limbisanga papa eh. Enayeba kite. Eh, aza na ndako te. Nasa sûr que non seul examen. Ah, je vois. How long has he been in the hall? Depuis quand Kendaki? Eh bah, asali ba 20 minutes. Okay, let me just hang out. Bon, d'accord. Natambla muke comme ça na zelayi. Soka yé comme ça to sololi. Eh papa, pardon. Eh kokende na ote. Soki ka sozeli awe koza malamu. Comme ça soka yé bokutan. Ezalaka boye kala. Oyebi ke papa ye koluka mwana na ye. Kenneth azati akutika mwasi kitoko na kati. Andi makezaki ka bolingo pe ya mwana na ye. Voilà nsoka tozongi awa pamba te.
masolo mosusu ebatama toyebaka te. Ekoma je de menso kande viengo abanda kala makambango vie Ari. Vie Ari nso kande amenasaka pe aluka nzoto na makasi. Tala yo, oyebiti ngana sa papa mobali na yo ofunanga oke loba kelonga na viole yo. Boni boyeko oyebi koloba te osala mukoloko nso kande ekomaka boyende Stella zwaka zemi na nani na tata bokilo. Nini? C'est quoi ça? Obeti lipe batu masolango te ti batero na nyoso. Azwaka zemi alobaka te mutali boso alobelaka Hélène master na ye oyo asati lelo. Ebo sikona banda koloba keno papa ya Kenneth ya violenga na yo kasoni te. Mais siko su zemi na ye. Siko yo. Olingo sani na minute oyo. Na yebi na ngai te. Na yebi na ngai te. OK, Stella. Yoka ngai. Esengeli oloba na Kenneth makambe salami. Loba na nyonso. Hélène. Pardon. For the sake of our friendship. Tela pola amitié na biso. Bombelanga secret ou pardon. Kenneth akoyeba te ke yete muteseki nga zemi oyo pardon. Promettre ngai. Na lobeleka lelo ke na zemi mais ayeba te ke non eza zemi na yete. Mokolonde babomba ka secret. Stella na Hélène. Lelo nde ebimi libanda. Kenneth ngai naza très désolé. Naoki pasi pardon limbisa. Malebe zela. Are you saying? Ozo banini wana sikoyo. Aza pe papa na ngate. Bon, naloba bien. Aza ndeko na yo. Aza yaya na yo mobali. Mbanu. Nzambe na ngai. Mezemi eza nanu wana neleza na zemi. Makambe zo bebela kaka wana. Azala tata te. Azala ndeko kasi bebi kaka. Makambe bebi kaka. Nzoka makila moko. Babota mitata moko tolo bandengo wana. Pokoko Ari. Abotaka ye. Abotaka peye. Makambo fasila lelo. Nalobi esili lelo. Makambo esili. Azu munduki bandeko koboma nani ye. Alinga kende koboma nani bandeko siliki. Nabi yo fons la porte. Qui le faut la porte sikoyo? Ake koboma bandeko koboma nani? Nsoka yoki li solo après 19 ans. Alinga ka Stella kufa. Nsoka tata viola ka ye ebota mwana mwasi. Nsoka elukaka kobota ma Nelly. Donc Nelly sa leki ya Kenneth. Basa tata moko. Nelly. Yaka nanu yaka. Tala. Memanga na ndako papa na ye pardon. To empêcher pardon ko sala mabe pamba ko sala mabe to ke nembango to ke ne liboso. Yango bande ko lisolongo ekomi compliqué boye ekomi mazita. Ekomi bibamba. Ake très fâché bande ko nazo yeba ke likamba somo linga sala. Ebonga memi manduki pa boma. Do babolingo nyonso linga sala na vie. Oye pas sala na vie. Tata moko ka wana mtabomi babolingo na ye. Atikala kozwa bolingo kitoko te. Yango na sikwa lobel na silisa makambo mbala moko alongwa na mokili pona ngana love. Po soki tata zakaka na okino lingata na Japon, omona kaka tata nanga bimisi mandefu na pembe. Atena ke lingana États-Unis, osuduka kaka boye tata ko pe abimi kuna na libandi na ye. Alandi masolo alobi mbaloyo na boma ye. Posoka sakaka babolingo nange ko simba te. Mbanu. Akena manduki bande ko tolanda. Fongola la porte na zawa, fongola la porte. Na lobi fongola la porte sikoyo. Moto wana pa fongoli. Manduki ebimi. Moto kimi manduki kimi liwa. Na zawa pana yo. Vie mandefu yo. Vie ni bandi. Bimawa. Yo mo bango tika bolingo te. Pato na zawa. Pato na zawa. Azolo bate. Afandi kaka. Yepe na kati ya koti. Vie Ari alalina na kitika pamba nengwana. Likambu. Osawa pi yo bima osiko na mona yo. Nalinga te na mokili kaka yo fo bima. Boni boyeko. Obananga kala lelo nazo sukisa yo. Loba prière na suka. Sala prière asuka. Tu mets siko lokola moto. Loba siko sala prière na yo. Ari. Yo Ari. Nalobia. Sala prière asuka. Mutanga banda ki koloba zolo bisa ete.
Keba, au monde boya azate Keba. A retrouvé motozo ningana te. Mais tata Nzokande a komaki na suka. Quelle histoire? Aye kokuta makamba sika. Makamba kana ka boyete. Ba menace Sili. Kanda pe kiti. A su fait à comprendre que papa a mêlé poison. Amélie poison pour na nini, pour na nani. Na raison nini. Yo kende sika li felo. Na li felo kuna kende ko sika. Kende malamu. Boka misu boye. Eloko tikali. Azongi. A teli mokanda ba komi likolo à mon fils Kenneth. Oh. Zoka papa yeba ki kazo kufa. Eloko atiki nde yango yo mokanda. You will never forgive me. Jamais nayeba kike okolimbisa ngai. So there is no point in Yangwana nazana tina tena répondre au place wana. Lettre oyo eza kwa sire yo ke na ke na makambo oyo esengelo yeba. Yeliboso yeba ke yoza mwana nanga te na bota oza fils biologique te. Yango bandeko tozo koma wapi? Na balaka mama na yo na zemi na yo. Akufaka nde tangu kaka zobota. Alors nazalaka touché, frustré, et c'est là que na boko la yo lokola mona moto mosusu ona yebite. Yami bale. Na lobela au clair lelo. Mwana mwasi Neliasa na zemi. Zemi na yepesa yangate. Hey! Parce que na kendaka na salaka ba examen il y a 2 ans et ba déclara ki na ba médecin ki naza stérile. Nzoka ndazaka kisite abandakala. Nzoka neli pas zemi ya tato yote. Bandeko c'est comme si ba question na ba réponse eko kanate. Siko yo zemi yango ya nani? Bango pe ba koma ki retard. Kenneth akoma ki kalako amoni makambo na yi. Kenneth. Nakansi oseli no makambo mabete kuna pardon. Non. Tala mokanda oyo. Mokande komi ba secret mosusu. Elena yaki na ndamba ba secret. Kenneth. Est-ce qu'il y a un makambo nazo kanisa? Exactement. Cet enfoiré nzoka zaka tata nangate. Peneli sikoyo. Azapele ki na ote? Non, azale ki nangate. He, batu baseki. Mais moi na pe na libumu esika nelezu zemi eza moi na pe ya tata yote. Tela ba secret. Siko nani aza nani? Oh chérie, Nelly, bébé, mon cœur. Tu vois? Nayebaka ke tosalamaka poto fanda ngana yo tozala zala. Omoni? Alors s'il te plaît chérie, ne pleure pas. Donc inde kweza nango te chance. Ah, mettez-moi qu'on les laisse chérie. Bébé, ça va? Et loko, il y a ma baisse à sauter entre ngana yo. Toza na barrière ti. Toza sko pour la libella. Je suis désolé Kenneth. Oh, il n'est pas lobby désolé. Combo ma baie. Ah, désolé na likamuni. Hein? Problème nous a wapi. Likamba mawazate? C'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Problème nous a wapi. Abandi kolela. Oh bébé. Na koki pete ko continuer ko bomber la haute vérité. Na vivre ka na lokuta ti sikoyo. Mais non nazo comprendre te. Zemi na zanango. Ezape mwana na yote. Mbanu. Do mutuna ba secret na ye. Nelia bomi lisusu na suka. Nini? Ye pa boyi kondima. Ebongo kasi ya nani? Nelly. What do you mean? Olingolo banini wana? Keba na maye kufela mboa. Ezande ya copain na ngai. Bobby. Sikoyo ye pa komi nani wana April. Siko master na ya yebi ba secret mingi pe yeyo. Nzoka Kenneth azali banda masolo. Nazaki na chote na lobeli bango vérité. Bon, osalika bien. Fallait le baka vérité. Oui, osali malamu. April. Sikoyo. Obisenga te kozo ya awa. Ebo yuka soye ko luka nini awa.
Yokate, Yope lobela vérité. Assistant personnel à Svandi, on a lobby loba vérité. J'ai et Sili. Koko sa sauté. Chief. Chief akufi. Misusu bakoka masango yo ke Chief akufi. Non. April. Le bela bango pe vérité. Le ba bien. Et yope ozalaka makango ya Chief. Bobanda ko bima bima na ye. Le ba vérité. Et Sonier. April. Na yo susu. Nzoka bango nyonso bazalaki kaka esika moko. Bazobeta masolo esika moko. Hey! Bon, je vais expliquer. Yoka Nelly na expliquer. Yoka Nelly yoka bande ko siko mutu nyonso na lisumu na ye. Kene ta bendani na coin. A se retrouver nulle part. Azui bolingote. Zemi pe ya yete. C'est que mutu mususu azo renier. Siko lisole suki wapi. Do muta seki na suka zate. Do ba déception ya chaîne. Mutuna ndambo déception na ye. Pour lokute na lokute bango nyonso akosi moninga. Oya akosi ye. Ye pa kosi ye. Ye pa kosi ye na suka bango nyonso bakosani. Ah. Ya solo penza ni Elias ama ekufela mboa. Do ba mibali nyonso oyo babeba ni na film oyo mibali na yete. Zemi pe ya bangote. Eza zemi ya Bobby. Bob na minute waza wapio. Aya goyoka tasangwa bia ya renye na ye. Ah. Voilà bandeko. Omemi bolingo na formule ba gender en désordre. Suka nango bandeko. Tala ndenge ba secret batama ebimi pa en désordre. Azongi na ye. Kenet azongi très abattu. Amoureux de si na suka nde ye. Eloko aluka ki ezaki Nelly. Nzoka Nelly amemi semi ya moto mosusu. Qu'est-ce que c'est? Ah, histoire yango eza somo. Bandeko muta se retrouver nani? Oya retrouver esengo nelongi nani? Motote. Oh, qu'est-ce que c'est? Azonga bandeko amidiembika te pona ba minute oyo nayebi ba misusu ba midiembika. Amela pe bimela mela te pona yebi ba misusu bakufa ka boye. Yango bolingo oyo. Kotumbula ngo te poso kotumbula yango kolakisa yo inde ezalaka ndenge nini. Voilà, ye pas une zela na ye. Admituni sikoyo. Sikoyo. Tina nini sikoyo mutu fa vivre boye na vie. Sikoyo. Nzoka nde mutu mobimba zo vivre kaka na lokuta wala mukaka nango palalaka nango. Azo ndima ba réalité o eza ya yete. Azo ignorer ba vérité o ezo kosa ye. Sikoyo mutu aza wapi? Donc mingi kati na biso na mokili oyo. Tozo vivre chaque jour. Tondi mama kambo kutezalaka nango te. Nzambe. Sambela mikolo nyonso. Moninga. Ola mukalobi. O comprendre que nzoka yo moko pe oza ko exister. Mobimba na weza lokuta. Parce que la pire façon ya ko vivre na mokili ezande ko vivre na lokuta. Voilà lokuta ememaka moto kaka nde na souci pe na liwa. Ah. Moto na nzela na ye. Et voilà moto na destin na ye. Mais lokuta nde mabe. Ah, lisolo sili. Ozwi mateya, ozwi ba leçon. Ndeko na tour na yo esuka malamu. Po bango ndenge basuki eza mabe koleka. Ah. C'est la fin de l'histoire bandeko balandi merci bolanda kibongo. Maye kufela mboa. Voilà lisolo Nelly. Na ba nyonso pe bazalaki na histoire. Merci ba histoire mosusu eza kozela yo tolanda. Circumstance, so you do what you have to do.